Ah, wana kutu sirene ekeki kosakana te. Biso kutu na kati ya galerie, sirene ezalaki soki mbila koti wana, sirene ezalaki bagendarme soki baye, bakangi porte ya chaussée de Wavre, bakangi porte ya chaussée d'Ixelles. Donc moto akobima te, moto akota te. Mokanda. Contrôle Biso d'identité. Tomata tia na batole na likolo, kosakana te, blague te. Oh, tomata mpena, tofungola mpena to avant, tomati likolo. Mbila ya kota na kati ya salon, bango baza kozala mpena, bakoti mpena kati ya salon, carte d'identité na coiffeur na client na bato bazomela baboki, bambwa bakota. Donc toviva bamomo wana tellement trop. Ngai namona bato mosusu bayemba bango na banzembo, babeta bacostume, bapakata bambangu na ye. Biso jour mbila kota na kati ya galerie, ngai bi oh, na ye mpe. Aza na doki te. Doki yango sikoyo mpe biso tozalaki nango omona baannexe 25, baannexe 26 bis na barecours sela kala. Oui, batuni nga Décor aza wapi boye. Ah, Décor azwami na site kitoko oyo tobengi Toronto City VIP de Maluku. Eza espace mpo na yo, mpo na nga, mpo na ndeko nyonso oyo azala na projet ya vie. Toronto City VIP, yoka baavantage: toza 5 minutes bomona fleuve, toza pembeni na site ya Vodacom, makambo eteli réseau bosana, tozali nzinganzinga ya quartier ya bainvestisseur, tu comprends? Ah, Toronto City VIP de Maluku, pembe na mai, mopepe moko naturel wana poto. Badiaspora nyonso olingi osinvestir na mboka na yo, Toronto City VIP de Maluku epesa to ezoteka baespace kitoko. Kolongwa place Nazar ti omona Prince, topasola nzela. Toronto City VIP de Maluku ekosunga yo ozala na projet, osala site touristique to mpe otonga villa na yo. Ah papa, benga papa Willi, benga papa Willi na nimero oyo, ta nimero oyo totyeli bino. Benga na mwa mbongo mokie, osombi espace na yo. Je voulais juste faire l'appel à nos frères de la diaspora, de partout où vous êtes, pour venir acheter les terrains que nous sommes juste en train de morceler. Vous allez bien voir qu'il y a des bornes, il y a même les travaux qui sont juste en train d'effectuer. Donc le terrain est bel et bien assuré. Vous allez voir, derrière moi, c'est la régie des eaux. De l'autre côté, c'est le suite Vodacom. Et devant moi, c'est juste World Vision. Là où Vision Mondiale sont juste en train aussi à un projet de construire les maisons pour ces travailleurs. Donc voilà, nous nous sommes ici à Maluku. C'est déjà un endroit habitable. Les quartiers, comme vous allez voir de l'autre côté, c'est déjà habitable. Il y a déjà les gens et c'est non loin parmi les autres cités que vous connaissez déjà. Merci papa Willi, tokobenga yo mpo tosomba, totonga na ekolo na Toronto City VIP de Maluku. Chers amis, topesi bino mbote encore une fois. Toza na Bruxelles, masolo ya poto. Masolo ya poto, tozotambola un peu partout. Nalobaki benga biso partout ozali. Oyo ezali juste partage ya baexpérience, eloko oyo omona na poto, mpasi to bisengo omona mpo lelo mpo koma boye. Voilà, donc numéro na biso yango eza affiché, n'hésitez pas de nous appeler. Benga biso partout ozali. Lelo naza na moko ya bana poto ya ntongo na Bruxelles awa, to na Belgique, précisément na Bruxelles. Toza lelo na Salon Frank de Bruxelles. Ah, bato nyonso bayebi Salon Frank, to tomoni mpe ko mikolo na Kinshasa. Papa Alimi ya Mongala, napesi yo mbote ebele. Voilà, merci na Washington, Eric Shimanoka, Pinos Agostino, merci. Un grand merci encore, Jerry Mboma na Canada, Didier Yi. Ah, il a dit, il a fait, il a promis, il a réalisé, Jean-Claude de Mabanzo. Merci également na IP Diego Kao de London. Naza koinvite bandeko nyonso partout. Kala te tozape so na Espagne. Ah, tokoki so Suisse epai Emile Bamba de Zurich. Tobeta nomba masolo moke na Salon Frank. Salon Frank, bonjour. Bonjour, Papi Ken. Boni. Non, ça va. Ah, toujours, hein? Ah oui, merci. Nasepeli komona yo. Nga mpe nasepeli vraiment, en tout cas na participer na émission na lelo, ça me fait vraiment un grand plaisir. Ah voilà. Ouais. Boni déjà voyage eleki bien? Oui, voyage eleki très bien. Nauti kozonga ya à peine 2 semaines. Donc naza mwa vraiment mikolo kaka na kopema mpo nauti osala misala makasi makasi, donc nazopema pema nano en tout cas. Mais sinon tout ça va très bien. Mais sikoyo on dirait, apparemment on dirait okomaki, okomi mingi na Kinshasa ke awa apparemment. Effectivement, nakomi mingi na Kinshasa parce que bon, nazwaki décision depuis 2006 mpona kokenda koinvestir na mboka et puis voilà, na s'installer mpo nazalaki na baprojet moko très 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 important. Alors voilà, donc bon, mpo na ngai namonaki yango ezalaki tout à fait normal. Ntango naye poto nasali, il était aussi temps que nazonga lisusu na mboka, nakende vraiment kos'installer parce que c'était vraiment pour moi très très important. Donc c'est un peu ça. Ah, ok, ouais. Voilà. Mais sinon, ça va faire kuna tout tiki très bien. Oui, tout doucement, va faire les très bien. Bon, moi, kaka la situation politique, nde er moko ezosala quoi balancer biso et tout. Parce que moi, mboka na biso kobosala te efonctionnaka na politique. Oui, si, soki politique eza na pente, makambo mpe eza na pente. Donc soki politique eza stable, makambo nyonso mpe ezekende très bien. Donc mpe toza na basituation na Est kuna eza koempêche bamakambo ebele. Donc politique eza ebundana mpena pour ke bavandisa bamakambo. Donc c'est vraiment très compliqué. Donc pour le moment, en tout cas, biso mpe toza kobundana kaka malgré tout ça, malgré situation ya mboka ndenge ezali oyo motu nyonso to ayebi. Mais en tout cas toza kaka na sur place, tozobundana kaka, mais sinon ça va. Ok. Ouais. Salon Franco eza masolo ya poto. Toye tokutana lelo na Bruxelles awa, tomekana kosolola, omekana koyebisa biso, c'est-à-dire ezaka mwa expérience, partage. Masolo ya poto eza émission ezosepelisa surtout bakulutu ebele balingi conception oyo. Bakulutu nyonso presque basepeli na conception oyo. Alors yo mpe kovanda na ndako te, toza na besoin na yo. Obenga biso partout ozali, tokoya. Na Kinshasa oza mona commune, Salon Franco? Bon, ngai en fait na Kinshasa nabenda mpenza film, naza mpena mwana Bandal parce que c'est-à-dire en fait lupango ya Bandal eza lupango ya famille na biso. Donc nga mpenza naza mwana Bandal. So na bino na mwana Bandal, c'est-à-dire bamare na ngai, baoncle, koko, famille mobimba, tout base eza mpenza na ezalaki mpenza na Bandal. Oyo ayebi mpenza Bandal, mwana Bandal mpenza ya solo, ayebi mpenza Bandal très bien, ayeba oncle nanga kombo na ye Norton. Donc oncle nanga kombo na ye Norton, kombo na ye José Malali Mbengu, ça c'est son vrai nom. Mais sobriquet na ye, Bandal mobimba bayebi ye na kombo ya Norton. Wana aza avant dernière mère na nga na Bandal, na Kimbondo 326. Mais effectivement na ye kola mpe susu na Mbomo 110 na commune ya Kinshasa. Wana mpenza place mpenza jeunesse na nga mpenza en tout cas evandaki. Donc c'est un peu ça. Ok, voilà. Donc totuni bon parce que avant tobanda, ça fait combien toza na poto déjà? Ouf, bon, en tout cas 31 ans, ça fait 31 ans na poto. Nayaki poto effectivement, c'est vrai, na les années 90, début 90. L'heure wana, l'heure mère na biso akufi na ba 89, nabandi mpe mwa moke. Voilà, donc baactivité na nga na marque na nga, j'étais encore très très jeune. Kolonga Kinshasa, kokenda ti bakote ya Mwanda, mosika, bakote ya Yema Kabinda. Donc nasala mwa batroc na ngai kuna, nabunda na mwa bacommerce kuna. Avant nakoma kutu bayema, nazala kokende kobanda Kinshasa Bango. Bango eza mboka moko ekangami na Matadi. Donc nazokona kosomba bafufu kuna na bakwanga et tout et tout. C'était très compliqué, hein? Okóma wana, omona okiti na parking ya Bango wana, obeti makolo ti Vunda. Donc j'avais quel âge? J'avais, je crois, 21 ans, 22 ans. Donc moi nake kuna, nake osomba bafufu na ngai, bakwanga na ngai. Donc obanda Bango, oleki Lwanika, Vunda, ça faisait plus ou moins ba 14 km à pied. Donc na bamontagne wana, tout et tout. Après nakoma okende sikoyo bamwanda, kosala batroc na ngai kuna na Mwanda. Mwanda, c'est-à-dire Yema Kabinda. Yema Kabinda, Yema ezali commune, eza en fait ezali mboka moko eza frontière na Kabinda. Donc wenze moko ezalaka wana, biso tosalaka batroc, bangole baye na biloko, biso mpe to na biloko, tosala batroc wana, tout ça. Mais okamwa, naza kozanga ciseau na peigne te na poche na nga. Oh, oui, eza kozanga te, ciseau na peigne eza kozanga te. Donc nayebi te ezalaki magie nini yango, tout ça, mais ezalaki kaka na kati ya poche. Un moment donné, omona mpe ovandi, bamaster banani ka bakole, bozalaza na bango, bosala babusiness. Ere moko mpo kati esuki, asepeli, mibale baye, 3, 4, 5, tout ça. Donc ekoma okotisa mpe nga mwa lar. Donc c'était un peu comme ça. Donc comme le matériel lo sikoyo maintenant. Matériel wana eza marchandise mosusu. Oui. Nazoteka, mais à un moment donné omoi omona bacamarade kaka bamasi oyo tosala bango commerce. Ah, ça, Frank, katanga suki wana, salon Frank te. Voilà, Frank, katanga suki, tout ça, okati mpe suki, tout ça, peigne, Gillette na ciseau. Eyaki kaka trois matériel wana. Donc ya kosakana te, e ekosalaki ye. Voilà, bon, donc après le nakozonga Kinshasa, grand frère na nga mpe aide nga, nabengisi nga na Bruxelles. Sikoyo wande kokende kuna na boule ya mikili, to ozali na boule wande oluka lara okangisa mpo ya mikili, to ozali? Te, naza koluka lara nakanga mpo nakende mikili te. Ngai, biso toya famille na biso, en tout cas toza tellement serré, kobanda grand frère na ngai Edo ti na petit frère na ngai na se Junior, donc na grande sœur na ngai Brigitte. C'est-à-dire, en fait, bango baza baya na biso ya famille, baede biso famille na biso mobimba ndenge toza biso tout awa to na kati ya Belgique. Ye kosalaki ntango na ye kozonga Kinshasa, natiki na nga mwanda, nasalaki, je crois, baine année hein, après na kozonga na nga Kinshasa et tout. Après un moment donné, grand frère na nga mpe ayebisi nga, bon, c'était le temps yaka koto. Nakomi mpe ti nakomi mpe Bruxelles, bayambi nga mpe très bien et tout, nazalaki mpe très bien accueilli par grand frère na nga et tout ça. Après sikoyo nde grande sœur na nga Brigitte Moto azwi nga sikoyo, ainitie nga de façon ke nakota galerie Matonge. Epai wapi nde nakendaki sikoyo, makambo ya suki elingi ebandaki nde place wana. Voilà, mais sikoyo tozonga nanu bakote kuna. Donc kokata suki, oyekola yango déjà depuis enfance na yo? Nayekola yango te, nayekola yango te. Eza eloko moko eza naturel, c'est-à-dire c'est un don en fait. Eloko wana eza na bakino ebele, eza bakino ebele bayebaka na bango kokata suki, mais sikoyo etikalaka sikoyo faut koperfectionner yango, koprofessionnaliser yango. Donc ya ngai ezalaki nango naturel, parce que grande sœur na ngai à l'époque, kala, dans les années 81 si je me trompe pas, azalaki na salon de coiffure na Kalembelembe na Lingwala. Donc moi j'étais vraiment très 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 jeune, j'étais encore mineur, j'étais encore adolescent. Nazoya kokata na ngai basuki wana ere moko to etu, mais bato baza kosepela nango. So na kati soki mwana basepeli. Alors ntango naye Bruxelles, ayebisangaki: non, mais oh, au lieu ovanda na ndako boye, tout ça, pourquoi pas mpe okende na yo mpe kokata suki na salon? Ngai abi ah, ngai naki na makambo na ngai mosusu na motu, je voulais vraiment pas kotiango na bato na ngai. Abi te, ngai aza makambo abi te, me kovanda na ndako boye te, kende. Aye mpe komema ngai mpe ami na ye. C'est en ce moment là sikoyo nde basali, plutôt amemi ngai mpe ami na ye et baprésente nga kuna et tout ça. Ah, tala petit na nga uti mpe kini, tout ça, kataka soki, tout ça. Bon, bayandimi aya kosala test na ye mpe nasali test. Ye moko kutu moto aoffrir nga première machine à tondeuse na salon Eva, ezalaki kaka na kati ya galerie tout droit. À l'époque wana tozalaki kaka na deux salons de coiffure Bruxelles mobimba. Il y en avait que deux. Ata bato bazouta Liège, bazouta Banvers, bazouta wapi, soki oye na kati ya Bruxelles, il y avait que deux salons de coiffure, moko ya Eva, moko ya Nicole. Malheureusement Eva ngokuta otokufa, paix à son âme, azalaki patron na biso en tout cas vraiment. Voilà, donc petit frère na ye moto azalaki gérant. Alors naye kointégrer na kati ya salon wana et tout ça, nasali mpe test na nga, bandimi et tout, nabandi mpe mosala na nga normal ti mpe évolue, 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 mpe nakomovandisa, nakuti mpe bacollègue bazalaki wana, bayambai nga mpe très bien, lokola bamusa mwana Kine. Malheureusement aza na mwa problème moko eza etungisa ya santé, Nzambe asunga masala nani ndeko na ngai wana, tout ça. Musa aza na kati ya Kinshasa, aza na problème moko un peu psychiatrique. Alors nani lisusu, Koko Tex, bayambaki ngai mpe. Petit na biso moko mpe Willi, ye mpe abela liboma, ye mpe abela liboma. Petit yango un bon coiffeur. Bon, je ne sais pas ce qui s'est passé. Alors toyokomona kaka santé nayebi te. Apparemment azalaki awa, akende kutu Olanda, azwaki mikanda, me nayebi te so baexpulsa ye to te, nini, tout ça. Nakutani mpe na garçon moko, petit na biso mpe Dani Masamba et tout. Équipe ezalaki vraiment bien constituée, tout ça, tosali mosala kitoko. Après un moment donné, ah, mais ndenge nini ba deux salons de coiffure yango ya Bruxelles ya minene boye ezalaka ya baétranger? Toyei kobenda film, toyebi te, il faut tocréer sikoyo idéologie na biso moko ya Bakinois, Bakongo, Bazaïrois à l'époque. Tolobi bon, tovandi, tout ça. Kutu nga balongoli nga après 6 mois après kaka na gérant wana, parce que naki un peu exigeant. Alors babi na ngai, baye kobenga nga na bamama sabi te: Frank, en tout cas tosala eloko na biso moko. Ngai bi: non, mais c'est une bonne idée. Tobimisa bamoyen, tosali tobimisi bamoyen, moto na parti na ye. Nde sikoyo toyei komonte salon moko juste kaka na kati ya galerie, pembeni, en face ya. Mama moko aza koteka bachapeau, je ne sais pas s'il est encore en vie, madame Chapeau, on dirait akufa, mama ya Belge. Série wana na kati ya galerie, y en avait presque mutu tout azalaka na poto na kati ya galerie. Saki Sharufa azalaka na nganda, ayaki na café na kati ya galerie. Jean, vieux Jean Bois, Jean oyo Madula yemba ya Jean, ya Jean azalaka wana. Piro Musica Nova azalaka wana. Vieux Matalanza azalaka wana, vieux Matalanza na mwasi na ye mare Adelou azalaka. Bato bazalaka presque tout. Donc nayebi so na bamagasin mindele, oui, bamagasin mindele. Donc mobulu ezalaki te, bato bazoyaka, balati kitoko, baza propre et tout ça, baye bameli ambiance. Soki omoni bitumba, yebaka basi bazoyela mobali, ezalaki ndenge wana. Mais oyo makofi boye na boye, tout ça, bavoyous, il y en avait pas. Donc c'était vraiment, eyaki na moment moko très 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 bien. Voilà, donc c'est un peu ça. Biso mpe toyei kofungola. Voilà, wana tokoya sikoyo. Ntango yo bande koya mikili, yo oyaki sikoyo na boule nini? Mpo on dirait ser moto apusaki yo, mais yo oyaki na boule nini sikoyo? Ntango ozoya mikili, yo oyaki na boule nini? Kayu, yo oyaki na boule nini? Bon, ngai te, chiki te, nayaki na boule na ngai. Bon, ngai nayaki na boule ke naya poto, na créer idéologie na nga, naluka mbongo comme ça nazonga. Ngoluka mbongo nini? Bon, manière nyonso tout, na bamanière nyonso tout. Na bamanière nyonso tout. Donc mais sauf coiffure, hein. Coiffure ezalaki vraiment na kati na mutu na ngai te, je pensais même pas à ça. Ngai nayaki na ngai kobricole na ngai na kini, tout et tout. Ce n'était pas vraiment eloko oyo nalingaki peut-être un jour yango moteke ememanga. Non, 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 je ne pensais même pas à ça. Donc c'est un peu ça. Sikoyo vi asali yo démarche, oye mikili. Na okomaki, ozalaki, ozali pas vie? Oui, grand frère na ngai Edo, oui, navandi epani na Louvain. Aye na momine na bana? Aye na momine na bana, tout ça. Bayambaki bien quand même? Très bien. Wana aza ya na biso ya liboso, c'est mon grand frère, c'est mon ami même. Oso bakana ya badi ezalaki te? Bien te, non, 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 c'est un grand frère vraiment généreux. Voilà, donc ayambi nga très bien et tout. Bon, voilà, mais moi je me sentais pas vraiment navanda. Omoni kaka âge nakija na ba 20 et quelques na ngai, nazala esika na ngai moko et tout ça. Mais nazonga sikoyo na histoire ya coiffure. Te, ezela wana, ozonga moke nana tuna moloko mwa moke kaka, parce que eloko yango esalamaka mingi. Mona ndeko moto abingisaki na poto, omona bakabwani. Tokabwani na ye. Nde ezalaka mona ndeko moko abengisaki yo na poto, yaya na yo to abengisi yo na poto, ye mpena moto abimisi mbongo ya poto, enta bokabwani. Ezala nini pene esalaki bato bakabwana bongo? Bon, peut-être mosusu ezalaka reconnaissance, peut-être mosusu, voilà, donc oye olingi os'imposer, oye olingi odéconsidérer nde moto abengisi yo to ya na yo, wana ezalaka mabe. Mais ngai en tout cas, sincèrement, papi, na éducation na ngai, mpo biso moto abokoli biso eza mama. Nalingaka bagrand frère na ngai, nalingaki tellement trop. Nalingaka grand frère, grand sœur na ngai Brigitte, nalingaki tellement trop. Bandeko na ngai tout, biso tokola ndenge wana, tokola tellement esika moko, bolingo eza vraiment makasi. Mais c'est vrai, famille nyonso ezangaka nango mwa manungunungu, ezangaka te, comprendre ele mo mpe bokoswana et tout ça, ezalaka kaka ndenge wana. Bongo kuta combien plus forte raison yo na père na mpe bokobebana, tout ça, tobebanaka peti ele mo na mama mpe boyokani te, bobebani. Ya poto ekomaki neti mwa fréquent. Oui, ya poto ezalaka ndenge wana, tout ça. Mais bon, c'est vrai, tobalukaka kaka ndenge wana, kaka mwa ezalaka nango mpe makambo te, ezalaka mpe problème ya grave te, ezalaka juste mwa baincompréhension moko ya moke kaka ekoti. Okomona, ah, nga mpe nalingaki na kwe na ngai, ye mpe, ah, nga na kwe na kwe na kwe na nga. Mais bozomona kaka makili eza na kati. Singa famille. Ezaka na kati, oyokaka posa na ye mpe kuna, azoka posa na ye mpe ozoka posa na ye. Un jour omona kaka, ah, ya boni, tout ça. Ah, bon, eleki mpe kaka. Voilà. Mais en tout cas, grand frère na ngai que je dois beaucoup de respect, c'est vraiment un homme très généreux, un homme gentil, mais nde azala na barigueur na ye, hein? Aza na barigueur na ye. Donc soki omeki obima, wa franchir ligne moko boye oyo alingaka te, ah, wana nde bobebana. Mais sinon, c'est vraiment un homme très généreux que nasepelaka na ye tellement trop. On n'a jamais eu de problème, non, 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 non. Moi, babiloko ya mike mike ya famille ezalaka nango te, mais sinon en tout cas ça va. Ok, voilà, natuni bon parce que bafamille ebele awa ya na lengo na mwana mama, oh, mais bokabwani. Bokabwani ndenge nini? Ouais, c'est vrai. Voilà, alors Salon Frank, betela biso sikoyo ntango okotaki sikoyo na milieu, ntango okomaki mpenza na milieu, ose sentaki mwa différence moko wande, ose sentir neti ose sentir ndenge okoti sikoyo na milieu? Ah, obiki eloko wana, olobi eloko moko très important. C'est vrai, ntango nga nakotaki na milieu ya matonge, eloko esalinga toujours d'abord un liboso ezalaki complexe. Ondaki na complexe ya kosala te, parce que. Nazomona bato oyo bakoyembayemba, bato bakenda sango, nazomona bango ya live boye. Nayekuta bamasa na nga mosusu, bacoiffeur, baza na bacar. Omoni, soki asisika boulot, bakoti na bacar, bakei. Nga nayaki, et puis ntango naye Kinshasa, naye Bruxelles, nasali kaka 2 mois à peine, mbala moko grande sœur na ngai eteke nga na kati ya na Matonge, c'est-à-dire na galerie, na salon, hein, parce que Eva azalaki ami na ye. Donc nazalaki na complexe makasi, nazalaki ah, mais bato apoto yango ndenge nini bazala kaka boye? Omona nkombo ya motu boye, ona Pupa Mado, ye nde namonaka ye. Babwakaka ye yo. Ye oyo abeti baforme na ye, tout ça wana, puis ve na nga. Donc nayebisi yo, navandi kaka nyonso, otala kaka, ezalaka nango ndenge wana. Yumati nauti Kini, bana mai même tokatala bango mpe suki ere moko mpe baoseka nga. Omona, nayebi osimba machine atonde so kutu pambe yaki problème. Bazalaki nde makasi na ciseau. Ntango nayaki, babinanga te loko oyo awa nanga na kati ya mikili, biso makambo ya ciseau ezalaka te wana, makambo ya kala ya Kini. Ngabi o ya solo, awa nde machine, mais na machine wana okata ndenge nini? Masa na kaka Musa, mwana Kini oyo na toloba awa, aza na mwa baproblème ya santé, na masa nanga koko Tekisa na Anvers. Bango bato bainisaki ngai, voilà, maîtrise ya tondeuse. Alors là, motu na nga mpe ezalaka tellement pete, ntango na maîtrise machine wana, nayebi si oyo ezalaki frappe ya kosakana te. Alors voilà, donc tellement nayaki mpe na discipline ya makambo ya mosala yango, nakomaki différent na baninga. Bamasa na mo mosusu bakoya na ba 10 heures, ba 11 heures. Ngai naovanda na Louvain, ba grand frère na ngai mwana, azwi train na ntongo ntongo, 7 heures, 8 heures pa nakiti deja na gare centrale, nabeti pate, nakomi galerie, nafungoli salon papapa. Ah, bazocomprendre nga te. Baofuta biso chaque samedi, chaque samedi bafuta biso epa Eva. Alors moi, basalaire na nga mpe eza kozala gonflé, mais oh, moto ayebi tosika ye sika ndenge nini okende ngo bastratégie koya mosala na ntongo-ntongo makasi, okangi deja baclient liboso, bango ntango bakoya bato asuka tout et tout. Allez, tokomokende na bango na fin ya week-end, tout ça moi, hein? Donc c'était un peu ça, mais peu par peu, peu par peu, nakomi kos'intégrer, complexe omokende, nakomi omona normal. Bon, bana. Soki okata wana, ozalaki na, est ce que na doki? Parce que babi yango. Doki eyaki te, doki ezalaki te. Nono okula na mbeba te, mbila. Nazalaki na, ah, wana kutu sirène ekeki kosakana te. Biso kutu na kati ya galerie, sirène ezalaki soki mbila koti wana, sirène ezalaki bagendarme soki baye, bakangi porte ya chaussée de Wavre, bakangi porte ya chaussée d'Ixelles. Donc moto akobima te, moto akota te, mokanda. Contrôle d'identité. Biso tomata tia na batole na likolo, kosala na te blague te. Oh, tomata mpena, tofungola mpena to avant, tomati likolo, mbila ya kota na kati ya salon. Bango baza kozala mpena, bakoti mpena kati ya salon, carte d'identité na coiffeur na client na bato bazomela baboki, bambwa bakota. Donc toviva bamomo wana tellement trop. Ngai namona bato mosusu bayemba bango na banzembo, babeta bacostume, bapakata bambangu. Na ye biso, jour mbila kota na kati ya galerie, ngai bi oh, na ye mpe. Aza na doki te. Doki yango sikoyo mpe biso tozalaki nango mwana, omona baannexe, baannexe 25, baannexe 26 bis na barecours seri ya kala. Tokemba makasi na mama mokanda, mais Mais malgré tout ça, ozoya. Tozalaki kaka, oui, c'est vrai, ezalaki mwa barisque, mais tozoya parce que série wana, mbila aza kolinga likopa te, mbila aza kolinga bagroupuscule bagroupe te. Ezala te. Donc c'était un peu ça, mais en tout cas, avec esprit kaka, avec courage, tozala kotenir toujours bon. Donc c'était un peu ça. Sikoyo tokoya makambo ya salon frank, tokoya malembe malembe. Oui. Sikoyo, après combien de temps sikoyo yo kozwa doki? Ah, nazwi doki après. Doki nazwaki yango après ya kosakana te, parce que en fait série ya kala, biso na Belgique, mpo bapesa mokanda Deux fois te. Ezalaki blague te, mais ezalaki blague te, mon frère, moto akoso te. Mokanda tokozala nango mingi, ezalaki bacarte orange. Mais nga lere nayaki, nakutaki grand frère nanga azalaki déjà na séjour illimité, mokanda esi evanda. Grande sœur nanga mpe Brigitte, mokanda esi evanda et tout. Biso banouveau venu toyaki wana, tout ça, oki obwaka na ngai, nabwaka ngunda na kati ya aéroport, c'est-à-dire nauti Kili, avion Air Zaire ba nakita, nabwaka ngunda, bamemanga na Melsbrook. Nde place naye kosala mokanda, nabeta un mois et demi wana na kati ya centre fermé. Baye kopesa nga annexe 25, nde naye kobima. Ntango nabimi, nde sikoyo nde voilà. Alors donc c'était un peu ça, mais c'était vraiment très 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 compliqué, makambo ya mokanda. Mais sincèrement parlant, ça a pris du temps. Nga naye na ba les années 90, naye kozwa mokanda ba les années 2000. Ah ben oui, ben voilà. Et puis mokanda na nga, nazwa mokanda ya régularisation te, nazwa mokanda parce que ntango naye kocréer société na ngai, na mokanda na bacarte na biso toyaki nango ya meke wana. C'est à partir de ce moment là nde naye kosenga, naye kosala demande ya nani ya. Ya séjour d'établissement nde baye kopesa ngai yango. Donc c'était parti, tokoya place wana koexpliquer mpe place wana. Voilà, sikoyo okoti mpe, complexe ebandi kosila, omo mpe komesana na bato. Complexe esilaki déjà banda kala. Nakoma omona bato nyonso surtout bayembaka na banzembo bazoya. Série wana kutu namoni wana nani, pauvre Jean Claude, pauvre Claude nani ya Lengos Lengalenga na kati esuki na kati mpe lisusu vie nani vie Jengaka na kati ye mpe suki azalaki série wana kuta kobela, avandi na chaise roulante. Ah, vie Jengaka yo na kati ye mpe suki, ah, Lengilenga na kati ye mpe suki. Alors na kata bato mosusu soki bakombo ya minene ekenda série wana kaka ntango, parce que bizarre, hein, bato mpe baza kosepela nanga tellement nazalaki un peu différent na baninga, hein? Mwa makambo nanga ezalaki mwa différent. Nazalaki ndenge wana, tout ça, nalobaka lobaka tout le temps trop te, et puis boulot kaka, très respect na bato nyonso tout. Donc wana eza nature nanga en fait. Donc c'est un peu ça. Ok, voilà. Sikoyo betela biso sikoyo okoki kokóma Salon Frank ndenge nini? Bon, Salon Frank nakomaki yango nano période wana nano te, toza kaka na les années 90. Ntango toyei kolongwa na salon oyo ya Eva, ya patron na biso oyo arecrutaki ngai, nde sikoyo na ye tosali likita. Tobebanaki te, toya kolobiki: ah, mais ye azalaki mwana mwasi yango azalaki togolaise mais métis. Mwana mwasi mosusu wana Nicole, ye mpe azalaki antillaise. Alors biso toyebi ke non, biso mo mpe fo tosala eloko na biso mo pourquoi kaka bapaya kaka biso bato tosala mosala. C'est en ce moment là sikoyo toyei kovanda ba réunion un certain samedi kaka, todécider toke mpe mama moko série wana aza kofutela, azalaki na magasin atekaka maputa, mama Mundi, je crois kazali mama moko ya Moluba Mundi. Andimi apesa biso magasin na ye, topesi mbongo etu tofungola salon. Topesi mpe mbongo, tosangisi sangisi, topesi mpe mbongo, bato kofungola salon na 94. Coïncidence, na 94 wana bamusicien ya Viva la Musica balongwe epa Papa Wemba, baye kosala nouvelle génération. Balijo Kwempa, Baluciana et tout. Alors qu'est-ce qui s'est passé? Biso ntango toyei komona ke bon, tosali salon, toaménager et tout et tout, jour ya ouverture lundi, bo topesa nkombo nini? Ah, oyo apesi boye, ah, koko tesabi te, totiango kaka nouvelle génération. Lokola tolongwe kuna, toyosala eloko na biso nouvelle génération. Ah, nouvelle génération, baye babambi mpe na vitre ya gare mpena salon de coiffure nouvelle génération. Je me souviens ko tobandi mpe boulot, succès ya kosakana te. Eza lokola, c'est-à-dire tolongwa biso tout na salon ya mwana mwasi na Eva. Botiki ye moko? Totiki ye moko. Mais ye petit frère ayebaki te wana ki biloko eloko ya kati topréparaki dia kuna biso, parce que tolingaki ekolo mosusu te dirige biso, parce que biso tosala mosala. Alors succès ya kosakana te, tozalaki kaka juste en face ya Madame Chapeau, bana conseil bayebi. Succès ya kosakana te, mosali ebandi wana papapapapa. Je me souviens kutu jour moko boye Papa Wemba akota na kati ya galerie na ba 94 wana, biso succès ya kosakana te na kati ya galerie. Ayaki epa mwana mwasi moko bestiaire na biso kaka Bruxelles, komoni Fifi Kabeya. Azalaki, c'était la première fille oyo asalaki cabine téléphonique na kati ya Bruxelles, surtout na kati ya Matonge. Elle était l'unique moto asala cabine téléphonique ya Fifi Kabeya. Azalaki mwasi ya mondial à l'époque, une jeune bien là, tout ça, taille ya bien. Papa Wemba ake, aleki biso. Ntango akomi kaka liboso na biso, atali kaka salon bakomi nouvelle génération, abeta biso suka na kara ya kosakana te. Aleki, akoti epa Fifi, awumelaki mpe te, bu abimi kara kaka. Biso toyei na butu kopesa mbote, koko te asabi botika kombo oyo moto ebomi biso. Atangi. Atangi kombo nouvelle génération wana seria na Papa Wemba, bamusicien tout bakima ye mpenza. Donc bese, donc kombo na kaka moni yango. Donc tomeloka bafiti, succès, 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 succès. Mpe sikoyo elekaki tellement trop. Allez, biso na biso sikoyo eza kosimba su te. Bon, tokabwani. Ntango tokabwani biso nyonso, tuko tokabwani, ngai na masa na ngai Musa mwana Kini tobe. Bon, tokende na biso lokola bana mai, bacréer mwa baproblème, tout ça, bake kutana na propriétaire, bachangele biso face, biso mpe tolongwe. Alors tout ce temps bino mpe badoki ya te? Badoki eza te, toyaka na badoki moko kaka bongo bongo. Bon, badoki bakokango te, toyaki na bacarte orange, tout et tout. Donc c'était un peu ça. Alors qu'est-ce qui s'est passé? Voilà, donc tokie, tokutani mpe na vie na biso moko bayaki na Riveria. Ye moto akomaki patron place wana. Non, ye te. Sœur na biso moko boye, sœur moko boye, tantine Hélène, je crois, oui, c'est tantine Hélène. Ye moto ayaki patron ya Riviera. Toki kuna, tokutani na ye, toyebisi: sœur, pesa biso likolo, en tout cas tosala mosala. Abi na biso: ouais, pas de problème. Frank Moussa, toki mpe topesi mwana, toki dans likolo, premier étage, kaka na premier niveau, topesi mpe mbongo. Ale, todémarrer mpe mosala na biso. Ba tobandi mpe mosala boye, papapa, un mois, 2 mois, 3 mois, succès mpe akosakana te. Oh, 6 mois kaka boye, buna mwana kaka mwana mai Musa akimi ngai, akei ngabi. Ah, na comprenais kutu te. C'était kaka juste un samedi mpe kaka makambo ndenge ezalaka. Samedi, tokati soki bien, clientèle na kati plein ya kocraquer, kosakana te, mpo to bacoiffeur ya kala. Ah, ntongo mpe lundi na ye mosala, nabandi mpe kokata nanga suki, tout ça, namonaka bato ka bazoya, bato asongisongi. Oh, mais Frank, ndenge nini? Ngabi: bien. Oh, mais yo ovandi, mais ndenge nini kasi? Ngabi: te, ça va. Oh, mais Musa na kati kuna na galerie kuna, kata suki pa basalon babarakuda te. Ngabi: oh, c'est pas vrai? Ben oui, ya solo, eh. Oh, navandi boye, nabule na bi, mais non, mais ça, c'est quelle trahison? Akiminga boye, nasali nini? Nayeba eloko mpe ti lelo oyo nayebaka mpe te. Navandi, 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 nazalaki vraiment donc oyoka mpena neutralisé, parce que toyaki na deux forces, ye na ngai. Donc en tout cas toyaki vraiment na équilibre akosakana te. Nabi: bon, namoni suka nange ekomi a, suka nange ekomi a. Nazeli 2 jours, 3 jours, 4 jours, mwana mai mpenza. Atalisi mandoki. Nga mpe nabengai mpe te, nalukai mpe te, nini te. Navandi, esprit nange elobi: bon, tika ngo kaka mosala ngo, kende kende makambo mosusu. Navandi mpe na pale kaka na pokwa kaka boye, tout ça, esprit nange elobi: mais yo ozo kolelalela mpona nini wana? Soki omoni esprit wana eya kaka na se, il faut ozala très attentif na litoi moko ya spirituel mpo oyoka yango. Yo ozolelela boye mpo ya nini? Yo moko kende. Ah, nga mpe nabendi fe, nga mpe: mais oui, nakokende nga moko mpe ko. Mais oui, mais, ah, esprit ekoti mpe bon, na continue kaka. Sikoyo découragé mpona nini? Mpona mboka kofuta? Oui, mais parce que toyaki deux personnes en fait, ozo comprendre nazoba te? Toyaki deux personnes, c'est-à-dire équilibre yaki mpe na makasi. Clientèle na clientèle nanga, so tosangisi yango, epermettre biso tofuta baloyer, bacharge et tout et tout. Sikoyo soki masa nakei yo moko, na clientèle oyo ngai naza nango, ngai moko nabanda boulot, c'était vraiment très compliqué na raisonnement na ngai, ocomprendre? Après un moment donné, bon, nabi: bon, ça va, na mobali, je vais nakoassumer tâche oyo, naokende. Allez, nabandi bana ye korecruter premier coiffeur na ngai, un très bon coiffeur, frère Maurice Matona, que son âme repose en paix, auta mpe kotika biso. Voilà, donc frère Maurice, c'était vraiment celui-là, c'était un coiffeur. Na recruté garçon moko ya moswahili bavon, naye korecruter susu un ami là aussi, voilà, komoni Georges. Toyokoma nati 4. Nabongisi lisusu salon, natie d'écran, nabongisi lisusu mwa dizaine na kati. Ba mosala ebandi. Nayebisi yo, alors naye koraisonner sikoyo ke non, il faut sikoyo nalukaluka na nga moko produit na nga mpe sikoyo efo eyebana, produit na ngai efo eyebana, parce que natikali nga moko. Nakei na Radio Panique. Radio Panique ezalaki radio na biso moko awa na Bruxelles, eza radio moko ya monene. Voilà, donc elobaka makambo mboka et tout et tout. Nakutani garçon moko azalaka na lui aussi, il est décédé, c'est Départ, que son âme repose en paix. Nayebisi Départ, nabi: Départ, nga na besoin bosala nga jingle comme ça, elekaka na chaque émission comme ça, voilà, donc sous forme ya pub na ngai, tout ça. Non, y a pas de problème, tout ça. Akoti mpe studio, asala enregistrement, asali nga jingle et tout ça. Jingle ezeleka na Radio Panique. Salon sérieux na kotaki salon Frank te, babe yango salon Riveria. Salon Riveria chez monsieur Frank bona bona bona, tout ça. Alors premier musicien oyo ayaki komona nga ezalaki King Kester Emeneya, mpo sérieux na nga nazwaka pano na nga moko ya monene na tia mpena na se, na dessina mpena King Kester Emeneya pile face, kote oyo na kote oyo. Nabeta coiffure na ye mpena bien na tout ça. King akota bi: ah, oyo osala nani yango te? Sala petit moko Frank, tout ça. Oh, amata mpendaka ndenge azalaka na tout ça. Ntanga namoni, ah, nayambi bavie na biso mpe. Bon, tovanda na mwasi ne Liliane na komi na Kinshasa, tozovanda bango presque biso na 108, bango baki na 100, non, biso na 110, bango na 108 na Mbomwa. Mwasi nde ya métis wana, tout ça. Alors ayambi nga bi: ah, petit, vraiment nasepeli vraiment, tie poster na nga na se ndenge eza na kutu na banobwaka awa. Donc ndenge eza na, donc c'est fini na banobwaka awa. Nasepela kutu makasi. Kinga akota na salon na ngai eto eto. Nayebisi yo, papi. Succès salon wana esalaka na likolo, ngai moko kutu nakoma kokama ngai bi oh! Donc mwana mai kutu akendaki ko effacer mbala moko le tableau. Elakisi kutu même pas de. Nalobi na yo eloko moko te. Ah! Mosala ebandi koya, nabandi koyamba bato. Papa Ndombe Opetum, Papa Lutumba, groupe na bango bana oke, ntango bayaki koenregistre album na bango ya premier album na bango ya bana oke, banzembo bango ezalaki nini nango te, Babi Production, biloko alors. Bayaka bango nyonso presque. Bayaka na salon, na kati bango suki, bakei bamise, bakomi koya, barelation ekomi kosalema wana. Bana Wenge tokomi relation ekomi koma makasi, pampampampampan. Salon ekomi moke, salon ekomi moke, je te dis sincèrement, salon ekomi moke. Alors place nga nazalaki oyo, place salon Frank, nakota. Si, tokende bango déjà. Place côté salon Frank ezalaki actuel, ezalaki mpe ka place ya Eva, patron na nga wana. Donc c'est à dire azalaki na deux salons, moko na kati ya galerie, moko na libanda. Alors aye kodéménager place wana, azwi en face. Place wana etikalaki sikoyo libre. Esprit ndenge ezoloba na nga na se, abatie kuta affiche aloué. Esprit ndenge elobi na nga kaka, place wana eza place na yo. Naobeta ngo kaka nga biloko ya monene wana e nakofuta loyer te, naobanga. Alors jour moko kaka esprit ye mpe mama moko bunaki, nazwi mpe numéro ya téléphone, nabengi bailleur na nga, monsieur Ribinfeld. Nayebisi: non, écoutez monsieur, je suis vraiment très intéressé, nalingi na visiter local, tout ça. Abi: ok, pas de souci. Aye, ezalaki kaka makambo ya Nzambe. Loyer ezalaki likolo, asenga na bagarantie, mais ye moko aparvenir konégocier susu na ngai par rapport ya loyer na garantie. Namonaki yango, en tout cas vraiment c'était vraiment une chance. Nga bino oyo ezalaka makambo ya Nzambe. Napesi ye mpe mbongo et tout et tout. Alors nake mpe nabandi batravaux na ngai na kati, papapapapapa, na installé mpena na kati très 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 bien. Salon Frank eye kobotama wana. Mbala bule oyo, donc sikoyo pene komi pene. Salon Frank ebotami na 96 na local wana na rue de Dembourg numéro 3B. Wana sikoyo salon Frank ebotami. Voilà. Alors na recruté lisusu bacoiffeur, baye wana tokomaki, je crois nakomaki na 6 coiffeur na nga moko, 7. Lokola mpe naki na local moko na se, na sous-sol, hein? Nabongisaki yango mpe na se, natie mpe tailleur moko azali wana, mon vieux Henri Kachama, que son âme repose en paix. Mon vieux Henri Kachama, un grand couturier na kati ya Bruxelles, autotika biso année passée kaka, ya pas longtemps, non, cette année même. Attends, toi na mwa nini, non, année passée, année passée. Voilà. Donc tobandi mosala wana, nayebisi yo papi, salon Frank ebotami wana na 96. Salon Frank ezalaki nango juste salon Frank. Esili le meilleur de Bruxelles ekoya ndenge nini? Kaka bamasta, badidier Bonkete surtout, ye nde communication. Bayaka wana, tout ça, bato ebele, baomba, bashilo, bato ebele, staff ya Bruxelles mobimba. Ah, mais Frank, yo ozaka le meilleur, hein? Ah, yo ozaka le meilleur, le meilleur, le meilleur, le meilleur. Et c'était comme ça. Eza te ke ngai moko nabaki oyo naza le meilleur. Et puis attention, eza nango juste sobriquet, juste kaka moi sobriquet, mais je ne suis pas le meilleur coiffeur na kati ya Bruxelles, parce que il y a des bons coiffeurs na kati ya Bruxelles. Na kotanga bakombo na bango, bacoiffeur bayaka liboso na nga na kati ya Bruxelles, que je respecte beaucoup. Wana ntango nga nayaki, sobriquet ne koya kaka ndenge wana: ah, le meilleur, ah, le meilleur, le meilleur, le meilleur. Après mbala moko ba nabambi mpe salon Frank le meilleur de Bruxelles evandi. Masolo mpe bandi wana, barelation na bamusicien, nabandi marketing ya bavideo na bacassette ya VHS, série wana ya bathéâtre. J'étais parmi le premier ya kokotisa banini na ngai, bapub na ngai na bathéâtre, parce que c'est-à-dire en fait nakomaki visionnaire. Nazoka mwa moke, omoni ntango na bandi makambo mosala yango ya coiffure yango, nakomi komona sikoyo ekomi na mwa ampleur moko boye, eza ebendanga, eza ebendanga nga bi. Ah, mais mosala yango eza ebendanga boye, nazalaki mpena kolinga kokende te, mais eza ebendanga kaka. Au fur et à la mesure naye kokota na kati, et ntango nakoti na kati, na vraiment na s'impliquer mpenza na baaffaire yango mpenza, navandisi, natie sérieux. Nde yango moni sikoyo bamakambo na ye komokendekende. Masolo ya home video, petit na ngai, ye moto asala bapub na ngai, c'est-à-dire bamontage ya baspot na ngai. Aye kosala premier spot na ba 96 97. Naye kopesa yango epai ya ba HK, ba Vase d'or, bato ebele ebele na bapolitike na bino na Paris, baza tellement ebele. Bapub ekomi okota na bathéâtre, donc soki ozotala kaka théâtre, ba Salon Frank ebimi, ba Salon Frank ebimi. Yango moto esala nkombo na nga, yango moto esala marque ya nkombo na nga te, yango moto esala marque ya salon na nga, marketing. Parce que marketing eza eloko moko, peut-être bato bayeba yango te, ezali koteka produit. Soki olingi produit na yo ezala vraiment connu partout, il faut vraiment kokota na monde ya marketing. C'est vrai que c'est coûteux, c'est vrai, mais voilà. Très important. Nini nango ezali, donc rendement nango ezali. Rendement nango ezali ya makasi ya kosakana te. Donc wana ezalaki politique na ngai, technique na ngai ezalaki ndenge wana. Nazalaki koappuyer mpena, koattaquer mpena, parce que je savais que il y avait tellement de grands coiffeurs na kati ya Bruxelles, il fallait nga mpena s'imposer. Natia mpe barre na nga très haut, de façon ke nga mpe batia nga mpe ka. Mais oyo nga nasalaki, bango basalaki yango te. Technique wana, kokotisa ba DVD na kati ya bacassette ya ba VHS, etambola monde mobimba. Nayebi so sincèrement, États-Unis, wapi, Japon, partout, partout. Et c'est la communauté congolaise. Oui, c'est notre communauté congolaise bazalaki bamona Salon Frank. Donc so moto aye Bruxelles, ah, nazoluka Salon Frank. Ah, nazoluka Salon Frank. Wana ezalaki technique na ngai. Ntango bato baye kokota, ngai nasi nakotisa, kotisa, kotisa na ba DVD nade kobima lisusu. Donc c'était ça. Yango ekosalaki naye kovanda nga bi te. Bon, je vois maintenant qu'il est temps nacréer mpe eloko moko boye na kati ya mboka. Namoni ke kisha Bruxelles evandi. Tout le monde est d'accord. Tout le monde est d'accord. Mosala evandi, evandi na ndenge ya moke te. Papi, nayambi bato ya ndenge na ndenge na Salon Frank na ngai na Bruxelles awa. Bakonzi ya Deuxième République, communauté africaine na poto, olandi na communauté na biso poto. Donc ya kosakana te. Baambassadeur d'ailleurs, kutu baambassadeur na biso ya Congo, deux ambassadeurs, ngambo na kokata bango suki. Ya suka kutu ezalaki Jean Pierre Mutamba, aza kutu c'est un ami, ngambo na kokata suki na ndako, tout tout. Donc oyo komona ke ampleur ezalaki tellement. Je me souviens que toujours mosusu navandi kaka boye, nani, ambassadeur mo na kati ya suki, aza Togolais, abenga na téléphone, abi nanga: "Monsieur Franck, tu es salon?" Abi: "Oui." Abi: "Écoute, nazoya, mais cette fois-ci okatanga suki na ndako te, na salon te, okatanga suki quelque part." Bon, yango na ba toujours, un bon coiffeur aza moto oyo il faut ozalaka toujours propre à tout moment, très propre. Alors là, eloko wana ngai nasala particularité na ngai yango wana na mosala oyo, parce que omoni bana mai mosusu bazalaki, soki azoya kokata suki, azali kaka délabré ndenge wana, kaka ayeni ndenge wana, kaka ayeni kosalaka mosala ndenge wana. Or kobosana te, mosala coiffure, c'est-à-dire tozokota na kati ya intimité ya client. Eza art. Eza art. Ozokota na, oza collé serré mpenza na client, ozosimba motu na ye, ozochipote. Tala, ngai nasimba bamito ya bato mosusu, ngai mona azokamwa bamito lokola bapapa général Baramoto. Tala kaka Baramoto, seki wana biso ova na Zaire, yo nani? Mais papa nazali tellement boboto, un papa trop gentil, trop simple même. Voilà, akovanda azelinga si après nasimbi motu. Donc un bon coiffeur, il faut kozala propre et tout et tout. Comme d'habitude ayaki ndenge na nga mpe, nayaki na nga mpe propre. Abengi ngai, ye na voiture, abi na ngai: "Nozwa biloko tia na kati ya sac et tout ça, tozokende." Tokoti na voiture, ba tokei o direction Hôtel Conrad. Tokoti na Hôtel Conrad, eza na kota Louise. À l'époque yaki Conrad, mais eza so Conrad te lelo. Tomati wana bu ascenseur na suite na likolo ye, wo namona kaka bambila banini tu etu, nga mpona comprendre te. Tokomi na bino nanga: "Monsieur Frank, kobanga eloko moko te, ozokata mokonzi suki." Ngabi: "Ah bon?" Bafungoli biso porte bu, tokoti, namona mpena papier ya dema tout en peignoir ya pembe, avandi na telefone, asolola. Ngai na bavandisi nga na coin wana, asololi, sololi, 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 sololi yana tu etu etu. Babeti monoko bango ya mboka, monoko na bango neti lokola kingwandi. Ngwandi. Et puis c'est lui le coiffeur, abi, eh, jeune homme, ne me coupe pas comme des musiciens comme Kofi et JB, hein. Ah, c'est qui on a kia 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 kia. Nalatisi cap, yobi ka bapapa kala, alingi nasimba pene na ngai te, abimisi pene na ye moko, apeni, apeni papapa. Donc na kati ya soki, c'est-à-dire nasali kaka mise en forme, mais naye kobanga, naobanga ko na kati ya suki yana tututu, nalongoli kaka bantene, nasali mise en forme, natie mpe bacoin te, alingi te, alobi kaka ezala kaka naturel ndenge wana, tout ça. Basali, je crois, ba plus ou moins ba 15 20 minutes, esili. Nabongisi biloko na ngai, asepela bi: "Ah, ça va, prochainement tu viens au Togo, hein, tu vas me couper comme ça." Nga bi: "Y a pas de problème, papa." Tobimi wana, aki azongisi nga mwa enveloppe mpe ndenge ezala kaka, ozo comprendre. Tchatchomba nani, bachatchomba nakuti koloba te wana, bavie na nga baleka. Luxel Musengi aye kozwa nga na kati na salon, abi na nga: "Le maire, tokei comme ça okata Didi Kinwani suki, aza na hôtel côté ya grande place." Aye azwi nga na kati ya voiture, tokeli kuna voiture na nga, moto accompagne nga kutu Mabashi. Toke mpe kuna, ba tomati na likolo, ayesi Mabashi te: "Yokomata te, zela biso na se." Tomati mpe na likolo na ascenseur, na kati Didi Kinwani suki na mwana na ye, apesi nga mpe enveloppe evimba. Ntango nayebisi nga kutu: "Non Frank, mais pourquoi mpo ye na Lwanda mpe te ofungola nga?" Bi te, na Lwanda nakoya na nga, mais nalingaka kotravaille nga moko te. Soki moto amonani to te, moto mpe asponsorisé, là on peut marcher. Abi: "Y a pas de problème." Bon, ngai nakozwa, nakosala osini comme ça, bongo oya na Lwanda, tout ça. Bon, asalaka mpe susini te wana kaka. Bato ndambo natangi baza tellement ebele. Alors initiative ya Kinshasa, nakota. Kota ko. Voilà, ntango naye kozwa sikoyo initiative ya Kine na 2006, nalobi: "Bon, en tout cas il faut nga nakita Kinshasa, naki kosala salon Frank na Kine." Bato batelemeli ngai: "Ah, ekosimba te, yo lingoki esala salon na Kine, ekosimba te, tout ça, tika na makambo kuta salon na kolivango te." Même mon épouse aussi, bon, alingaki mpenza mpe te. En fait, voilà, oyebi kaka basi, tout ça. Mais ngai moko lokola naki visionnaire, ngai moko nazomona sikoyo réalité eleka na bi te. Na baaffaire nyonso tout, il faut kooser. Si ça marche, ça marche; si ça marche pas, on laisse tomber. Mais botika nga na kooser. Alors décidément nakei mpe et tout. Moto ayambaki nga siri wana Kinshasa, papa Marco Banguli, azalaki ministre ya finance. Moto atianga na contact na ye ezalaki Zakari Bababaso. Donc toyaki na bamakambo mosusu na kati. Nga mpe le nakomi kuna, na propose nga biseno: "Papa, écoute, ngai nalingi mpe nasala salon nanga," parce que na kati aki mpe suki na Bruxelles, azalaki ministre ya finance, na kati aki mpe suki na Bruxelles. Ngai bise: "Papa, ngai mpe na naposa nasala salon nanga mpe na Kinshasa awa." "Ah ben, c'est une bonne idée, Franck." Ngai nabi te, nalingi nasala yango na Grand Hôtel. Abi na nga: "Justement, comme je connais Mundabi, c'est mon ami, je le connais, attends que je l'appelle tout de suite." Azwi téléphone, abengi pauvre vieux Mundabi. Abi: "Je suis avec ton petit frère là, salon Franck auti Bruxelles. Est ce que esika ezali okolukela esika mpo aza na besoin asala salon?" Alors bon, vieux Mundabi alobi: "Non, aza koréfectionner bâtiment ya kala. Une fois soki bâtiment wana esili, ekomi bien, ekomi prêt, c'est en ce moment là nde sikoyo akoki kopesanga yango." Donc apesi nga kutu numéro na ye, nabengi ye mpe to abi nanga: "Frank, y a aucun souci, pesanga nton nasisa batravaux. Une fois esili comme ça, nakopesa yo place." Alors après tout ça, bon, bambala bapasi etungisaki makasi, aye Bruxelles, akufi. Alors programme elali, projet elali. Moto aremplaçaki ye, je le connaissais pas. Nde sikoyo nayekutana na masa na nga moko mpe tokai mpe na Bruxelles, atinga na contact na grand frère ya partir ya Kina bino: "Tala nano eloko moko baza nango kuna." Peut-être nakomi mpe na Huileries wana. D'ailleurs kutu na Huileries kutu te, vieux na nga Biklaka apesi ngai numéro ya masa na ye Somida na Matete. Naki komona ye, nga bi: "Vieux, ngai na besoin naluka local moko." Vieux natambwisi nga na baville banini, nayaki convaincu kaka te, nayaki convaincu mpenza te. Naye kozonga sikoyo, nakutani na vieux na nga moko mpe, papa Sola, petit na azalaka na Bruxelles awa. Abi nanga: "Franck, mais papa Sola mpe toyebangi neki pa partir ya Bruxelles, mais c'est un grand homme d'affaires, asalaka mosala na ye et tout et tout." Abi nanga: "Na local moko eza wana, mais eza ya motu azwaki. Mais yo ya kotala nano, soki omoni intéressé yo, pourquoi pas, mais tala yango nano." Lobi nanga sikoyo nake, nakomi kuna mpe, nake, nakoti, natali local. Ah, oyebi ke kaka lere nakoti kaka na kati ya local wana, esprit na ngai econfirme nga place wana. Obi awa nde. Ah, na comprendre te, kima moko ezwi nga na tête mbala moko, bunga bino nabi na mwana bi papa Sola tout sans hésitation. Na bini: "Papa Sola, nazwi awa." Abi: "Nongo oza sûr?" Nga bi: "Naza sûr et certain, nazwi awa." Abi: "Ok, c'est bon, toleka na bureau comme ça, todéveloppe mpe." Napesi bamakambo na ye tout etu. Nga nazongi Bruxelles. Bon, kozonga, nazongi Bruxelles, efali na se préparer, natia babiloko na mai, banini, bakiti, nasala salon wana na biso. Papi, okoimagine te. Ndambu ndambu ndambu. Yango nayebisaka toujours bato ke soki olingi oinvestir na mboka, kolinga te ozwa ebele, kolinga te okanga ya monene, banda na zéro, na moke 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 moke. C'est ce que moi j'ai fait. Alors nabandi kotina biloko na ngai moke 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 na Kinshasa. Nake na s'installer et tout, na installer makambo nyonso, tout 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 tout, c'est bon. Alors na programme mpe jour na ngai mpe ya ouverture, nabengi Zakari Bababaswe. Heureusement pour moi, bana Bruxelles nyonso surtout presque bazalaki wana. Bashiro, Baomba, Baclaude Pirens, ba JP Somanza, c'est-à-dire Bajeki Manzala, bana Bruxelles, bahonore bana Bruxelles, presque tout. En tout cas ezalaki vraiment lipamboli na ngai. Nazofungola eloko, bana mai nyonso tu baza wana, bana mai nyonso baza wana. Ngai mais non, mais c'est pas possible. Oyo nazo so sincèrement, bamasa oyo, c'est-à-dire staff à Bruxelles, on dirait bazwaki bango, badéplace bango, bake bamemi bango na Kine. Ba Jean Baptiste Ngimbu Ngindu, ba Narcisse Beyoko, tout le monde était là. Donc pour moi, c'était vraiment une surprise, non seulement une surprise, mais c'était une joie. Salon ekofungwama, salon efungwami jour ya ouverture. Zakari mpe ayakati ruban et tout et tout. Ah, mosala ebandi, tobandi mosala kitoko wana, papa papa. Mais difficulté, bayebi nga te na Kini. Nafungoli salon na Kini, mais bayebi nga te. Nayebani kutu ata te, salon Fonk eyebani te. Baoyo bayebi nga bayoka yoka ngai, mais salon yango moko bayebi yango te na Kinshasa. Mpo nafungoli kaka un jour, 2 jours. Alors eye kosala ke piaka ya kosakana te wana. Nga nawafutela banini, babenga yango nini, baflat hotel, nawafutela baflat hotel. Oh, donc bopema mpena journée mpena mobimba mpena boye, client aza te. Bofandi mpena journée mobimba mpena boye, client aza te. Le biso omonaka client koti kaka moko, afuti mwa 10 dollars. 10 dollars yango sikoyo bopesipesi mwa bato batransport. Nga mpe kuna place nazolala kuna, fo nafuta 50 dollars par jour. Série wana nayebi si oyo nasala 5 jours, naofuta loyer, nafuta mbongo te. Bato toyaki kuna, masala nga moko boye, Henri, tokatani la, nafuta kutu baflotte eza te, mosala eza te. Donc salon evandi, mais baclient bayebi na bango te. Douleur ebandi. Ah, obiki na mpiaka ye, donc ya kosangana te. Jour mosusu kutu navandi boye, mpiaka eleki tona mwana bata réception wana batindeli nga papier na se ya flat. Bakomi kuta lingala, babi osali déjà 5 jours ofuti te, est ce que okokoka? Na point d'interrogation na kati, ça fait 250 dollars. Ah, nga kutu na kamwe, nga bi mais qu'est ce qui se passe? Oyebi ke navandi boye ndenge abi bon, to espérer kaka lobi nango. Kutu nabimi mpe kutu, navandi na nga na kati ya nini, ya flat. Bapeti wana tellement bakomi kote, so baleki kaka, baotala kaka nga, baotala kaka, mais so tokobouge, tofuta loyer na bango kaka ndenge wana, tout ça. Nayokaki kutu nzala, nakamati, nabengi petit moko asala na réception, nabiyaka somelanga lipa na sardine. Petit yanga kamwe, napesi mbongo, asomelinga lipa na sardine. Aye nango sikoyo, abeti porte, apesi nga bivi: olingi osala nango nini? Nga bi oh, mais petit, nasala nango ndenge nini lipa na sardine? Bongam na banda masolo yango lelo. Akamwe, akemba na mona réception, akebisa bato na bino: nayebisa bino nini? Moto wana akatani na otosomela lipa na sardine. Ti mpona soki Frank awuti na poto wana. Ah, nayebisi yo, nga moko naseka. Quelque temps plus tard, nafuti bango mbongo na bango. Alors nayebi te, makambo na ngai naza kosala na ba DVD, il faut namema ngo na Kini awa. Nasali prise ya image, tout et tout, na kati ya Kini, papapapapa, image evandi kitoko. Ba nazwi avion, nakiti Bruxelles, nakutani na Masola, asaleli nga, abongiseli ngai yango tututu, papapapa, spot evandi. Nazongi Kinshasa. En tout cas, soki bachaîne télévision ya Kini ezali, bachaîne locale ezali 30 ou 50. En tout cas nasala presque tout. Napesa baspot na nga, c'est payant, hein? C'est coûteux, hein? T'en fais pas. Bah oui. Napesi baspot na nga na bachaîne, baspot ebandi. Donc télévision mobima na Kino, ofungola boye, salon Franco, ofungola boye, salon Franco, ofungola boye, salon Franco. Adresse, makambo to. Tout. Nayebisi yo, makambo ekomo change. Bakari ekomoya te, bakari ekomoya, bakari ekomoya. Eza intelligence. Ndeko na ngai, bamisusu babendaka film kono tele mosasi bakoyo te, eza nango kaka mayele. Vision kaka. Vision kaka, ndenge nini place nini okotouche kuna. Donc c'est un peu ça. Nayebisi yo, ya kosakana te. Naye kobeta 8 mois, mais salon, nayebisi yo, oyo kapena donc plein à craquer. Baclient bakomi koya. Nga namona bato loka bakatumbi mwaki wana, namoni na kati ya basalon, baministre bango na bango bazoya wana. Hein? Plein, baministre, bakonzi, banani, tout et tout. Carnet d'adresse ezovimba kaka. Evimbi makasi wana na 2008, 2007, 2008, salon Frank ya monene na nini, na Huilerie, hein? 160 wana premier salon. Na 2010 naye nafungoli lisusu deuxième salon, nazwi local juste kaka en face ya kite ya nani, ya kalo fungula wana. Nafungoli, nazwi bâtiment mobimba. Na bâtiment mobimba neti naki na trois local. Local moko nasali salon de coiffure, salon dame. Local ya katikati nasali magasin ya vente ya bamèche, mpo nakoma okende mpe Chine. Nga bando okende Chine kala, na ba 2006 nakeja Chine. Nasombi bakabelo, nasali magasin kabelo. Na suka kuna nasalaki yango cosmétique, ezalaki restaurant na libanda, bato bazolia mpe, tout ça et marché très bien. 2010 wana naye kofungola salon na basi. Na 2012 naye kofungola susu troisième salon na Kitambo, na juste kaka côté ya Komoriko wana. Évolution ekosala. Nafungoli suka na salon mpe kuna susu ya gaillard, ya bien, tout ça ezokomarché très bien. Nazwi susu local mosusu pembeni, nasali mpe susu na dame place wana. Nakomi na Kitambo na salon, na Kitambo deux salons, na Huilerie salon moko, na Huilerie mpe deux salons. Donc comme lokola neti 4 ba. Na 2015, 2015 2016 nake na nini, na Boma, na Congo Central. Nake nafungoli grand salon de coiffure juste kaka côté ya port wana, ya monene ya kosakana te. Na tali yango mpena très bien, nareketaka salon wana, nasala yango mpena na kati, emarcha te, parce que ntango naye koinstalle kaka salon, balongoli mpe port wana na nini, na Ah oui, bachange, voilà. Bazongisi yango bango na Matadi. Mbala moko bafere elali. Bafere elali, ouais. Nazongi nanga mpe Kinshasa. Na 2016 nayefungola susu 4e, 5e salon na boulevard Lumumba, juste na Bitabe. Voilà. Donc soki ondo gérer yango ndenge nini, ondo gérer yango ndenge? Mais nazo gérer yango kaka bon, eza structure te, eza structure. Hein, eza structure, nazo gérer yango selon structure nanga nde navandisaki yango et tout ça, il y avait aucun problème. Parce que omoni, eloko mosusu ezalaka très important, koyeba koapprendre mpe gestion eza très important. Voilà, nasalaki mpo ma biloko wana, tout ça. Ntango naosala salon de, naosala salon Frank, salon Frank ezalaki société, ezalaki mpena société SRL. Nazalaki enregistré na Carrefour de Banque des Entreprises. Nasala formation avant kuti nakóma na nafungola salon wana. Malgré naza kosala babricolage na coiffure, mindele batindaki ngai, faut nasala mpena formation appropriée ya coiffure pour que nazala na accès ya profession. Sans ça nakozala na société te. Donc eloko mpe etindaki ngai nakende kosala yango, nasalaki yango et puis j'ai réussi. Société yanga mpe efungwami, tout ça, nde nakomi koévoluer ndenge wana, tout ça, vous comprenez? Donc nafungoli mpe salon na Bitabe wana, tout ça. Alors na Betani, juste kaka na Betani wana, nabeta salon monene wana. Après nayobeta susu salon mosusu mpe susu na Maluku lisusu. Nayobeta mpe salon Maluku, tokokóma mpe place wana. Toute façon, donc mosala mpenza explosé mpenza très bien, marché très bien. Kaka ndenge ezalaka kaka, bacoiffeur yango, soki ozwi kaka baclient oyo bayaka wana, abuleki, amoniki ah, moto akomi na balare ebele, ake ale asouffle bacoiffeur. No, biso mpe tocrée mwa idéologie na biso moko boye, tout ça. Bomoi ndenge nini bulu, bacoiffeur ya liboso bakimi ngai, bake bafungoli salon. Deuxième mosusu bakimi, bake bafungoli salon. Donc so nayebi si yo papi, basalon ekóma na Kinshasa, soki eza 10, 8 bacoiffeur nyonso bana kati bauti epa na nga. Parce que ntango nayaki na style, nafungoli salon na Kinshasa, naye na style na nga moko boye oyo bango nyonso na Kini bayebi yango te. Voilà, naye na mwa structure na nga na motu moko te ayebaki yango. Bayibi ka mayele wana un temps. Mayele na ngai nde natiaki yango en place, bayebaki yango te. Alors nazalaki na bato ya sécurité. C'était la première fois même na poto omona engagé mpena caissière asala na kati ya caisse na salon de coiffure. Ezalaka te, même na poto awa ezalaka te. Mais moi, je fais ça, ngai na le seul nasala yango na Kinshasa. Voilà, donc caissière mpena aza na mosala. Na engagé bacaissière na basalon to bacaissière bazali, natiatia mpe bato baza na loka basuperviseur, bango bazokengela oyo bazomona, bapesanga barapport et tout et tout. Na bato ya sécurité na porte, bato ya sécurité bazokengela bavoiture, moto azoya, bafungoli porte et tout et tout. Nasalaki yango vraiment comme ça, mais kaka bato esprit mabe aye, nzoka nde akokataka suki te, mais ayaka azotala mosala ngai nde naosala, azolula yango na ndenge afo ye mpe ake acrie. Ngai nayebi bato ebele na kotanga bakombo na bango te, ozo comprendre. Bato mosusu kuta poto, oh, oyebi ke navanda mpena boye, bailleur na ngai ye koyebisanga nanga: "Mais Fongo, yo oza na problème." Ningapi te, problème ni abi te. Bato moko ya poto baye awa, bayebi nanga kino na longolo awa, bango bazwa place oyo bakofuta loyer awa fois deux. Ah, nga na kamwe, nga na kamwe, nga bi: "Oh, ya solo?" Abi na nga: "Mais je te dis, nazolala te, bazobenga nga butu moi, butu moi bazobenga nga." Nalobi na yo, bitumba, bitumba na biso, mon frère. Yango omoni, so osala mosala na yo, kangama oka na makambo Nzambe, kokendaka bagauche droite te, mpo so okenda bagauche droite, bato wana ntango baya kotaki yo, bakozwa yo, bakozwa yo facilement. Nga na kamwe, nakomosala souci na bime papa oyo mpe soki ameki océder nga na samba oyo eza premier salon na nga, base na nga nde yango mpenza. Batipe wana bakendaka kaka, bayebisi me papa solaki: "Non, tokopesa autant, mais moto wana alongola ye, biso tozwa place wana." Papa Sola tellement naki, tellement gentil, naki bien na ye, alobi: "Naboyi, nakopesa bino te." En tout cas, place wana vraiment, en tout cas vie wana, en tout cas, non, non, non. Atangela bakombo na bango? Atangela bakombo na bango? Aotanga bakombo ndenge nini? Ye ayebi batanga bapesa kombo te, ayebi kaka me bato bauti poto, ayebi kaka bato ya poto kaka. Bakela ntingo babudisa kuna. Balandi, babi kaka ifo balongola nga wana. Ye ayebisi bango: "Bolingi bosala nini wana? Tongi tosala nani, la nini, machine lavandier, soki lavandier, soki lavage." Lavage. Ngabi: "Oh, yabi, mais awa makambo wana ezalaka te. Awa biso toka na bablanchisserie, bino bolingi botia bamachine, baka kosuka bilamba awa, bani ekosimba te. Awa eza mboka moi. Soki bona makambo mosusu, soki bona makambo na bino kuna, boki noluka ye, borégler yango, mais ngai na ye to na problème moko te." Et puis aza, et puis nazofutela pa papa wana trois local mobimba, c'est-à-dire na Kitambo ezalaki ye le même bailleur, na Kitega le même bailleur, en face ya Kalofungola mpe c'était lui le même bailleur. Donc toyaki na moi, à part ça, on avait aussi notre relation derrière ça oyo tozalaki kocollaborer na ye. En tout cas, on a fait beaucoup de choses. En tout cas, place wana, en tout cas, donc abatelaki ngai. Ezali ti lelo to? Pardon? Salon eza ti lelo? Bien sûr, eza ti lelo, mais oui, eza ti lelo, salon eza ti lelo. Wana eza premier salon na ngai na Kinshasa, le plus grand salon oyo nazalaki nango, naza na Kini, c'est ça, oui. Sikoyo bulu ya Maluku so ekomaki ndenge? Donc yo partout ozokota kaka? Te, bula Maluku ezalaki kaka, en fait, lokola ngai nakendaka Maluku na 2006, mbala liboso na découvrir yango, nasepelaka na Maluku wana. Alors kofutela omoni ntango ngai, et puis eloko ya liboso, so osala business, esengaka na base, c'est-à-dire os'installer complètement. Yango eke permettre yo bafaire marché. Mais soki oza installé te, ça sera très compliqué. Voilà, omoni na otobe to lisolo nakola na nini, na flat heure moko nakatanaki, mais souci ezalaki nafuta mbongo ya bato. Mais heure moko kolia mpe eki compliqué, fo kolia lia mosusu na restaurant, kolia mosusu na posa na yo te, boye na boye. Naleli pana sardine, bapetia na baseki nga. Et puis otala séjour na yo, vozonga. Séjour et tout, car eza te. So olingo otambola, bakelukelo car, donc il faut futa et tout. C'était très compliqué. Mais comme je suis un homme très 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 bien organisé, naye kozwa ndako ya liboso, afutela kaka na babala, salon na ngai wana kaka na Kiteka wana, deux chambres salon, appartement deux chambres salon. Na s'installer. Ah, ntango na s'installer, namoni sikoyo makambo ekomo changer, makambo ekomo changer vraiment, ezwi direction mosusu. Tellement ezalaki cité, nakokaki yango su te, nalongwa wana, nake vanda nanga na ma campagne mpona sikoyo nazwi, pardon, ndako mobimba, lopango mobimba nga moko et tout et tout. Alors voilà, donc sikoyo nakomi sentir, nakomi respirer, nakomi sikoyo kovivre, nakomi na voiture na ngai, déplacement na ngai ezali, ndako mpe na installé et tout et tout. Donc so nauti Bruxelles na ye, pakata pakata, nafungoli, nakoti na ndako. Mais Namonaki kaka équipe ayeki suffisant te. Loyer ezalaki tellement cher, kofuta ba 950, ba 800 $ par mois, c'était beaucoup d'argent. Ah oui. So naye Bruxelles, nasali ya mosusu 2 mois, il faut nafuta loyer kaka. Alors eye kosala ke non, voilà, bon, na décidé nakende vanda nga na Maluku. Na décidé nakende vanda na Maluku. Baide na ngai na madame na ngai, toyei kodécider ngai bi bon, voilà, en tout cas il faut nakende kosinstalle kuna. Nake mpe kuna. Ah, mais avant wana kutu, bourgmestre wana atekelaki ngai lopango moko banda kala na ba 2000, na ba 2000, ba 2010, mais na exploité yango te, natika yango kaka. Apesi nga mosusu mpe, natika yango mpe kaka. Après nakobanda batravaux na moko wana na ba 2010, 2011, nakomokende yango ntina ba 2012 esili. Nalobi sikoyo il faut navanda, parce que namonaki environnement ezalaki bien et tout. Nde sikawa nakiti Maluku, nasomi mpe mabele. Otongi. Na 2016. Na 2016 nabandi kotonga, omona mpe na image. Ah, place bosala papa Alimi, hein? Place osala papa Alimi. Ah, papa Alimi, anapesi yo mbote ebele. Nga mpe napesa Alimi ya mbote, Alimi ya Mongala. Voilà, totourne en fait natongi ndako wana na 2016, 2000, na fin 2016, 2017, 2018 nake kota. Nake kota kuna siko, nakoti kuna na mbangu mbangu, parce que nakimi kofuta baloyer kuna na kosala misala na baloyer. Nayesi bango na likolo: bobongisela nga kaka chambre na nga nano ezala bien, surtout sanitaire, très important. Babongiseli ngai ndako tututu, batieli ngai baclim, tout ça, et chambre. Mais lopango tout yaki na chantier, donc potopoto tia lokolo te. Nakuti ndenge wana, bato kutu bazokama na Maluku. Toso bayebisi bato kino, mais salon faut kavanda te, balingi te. Mais c'est faux, avanda ndako ya lopango ya boye, tout ça chantier. Na signé, navanda ndenge wana, naosala misala malemi malemi, nga mona kati ti fin 2018, mosala abuo pia, mosala esili, na s'installer vraiment complètement, aménager mpena sikoyo bien là, tout ça, résidence na ngai na Maluku. Voilà sikoyo histoire ekoma kosala. Voilà, na Maluku sikoyo kuna eza ndenge nini? Na Maluku kuna sikoyo ndenge nini? Bon. Oza koœuvrer kuna, oplante mpe salon kuna? En tout cas na Maluku, ngai vraiment na créé idéologie na nga kuna, na créé idéologie na nga kuna. Okimi no mena, okimi nano? Bon, en fait omoni, il faut t'expliquer bato Maluku. Maluku ezali, ça fait partir ya bacommune ya kati ya ville province ya Kinshasa, parmi les 24 communes, hein? Donc parmi les 24 communes, Maluku fait partir. Maluku ezali banlieue te, Maluku ezali province te, Maluku ezali commune ya ville ya Kinshasa. Alors ndenge nazwaki initiative ya kokende Maluku, tout ça, c'est parce que j'avais décidé mpona environnement, esika bien et tout ça. Nasepelaki navanda kuna. Voilà, ngai nasepelaki navanda kuna. Eloko moko empêche nga te naluka oyo na Lingwala to na Kinshasa, mais naponaki na nga Maluku parce que nazali na vision mpe. Ozolia mpe mbisi ya bio kuna? Ngai na Mongala ti, ngai na Ngomba Lisala. Donc biso epai na biso kuna na Maluku, toliaka mbisi baluboli na kati ebale boye, babanu papango na miso. Donc ntango natongi ndako na ngai wana, naye kosomba susu place mosusu, natongi, natie balocataire bazofutela. Baprojet mpe ezali, nazosala mpe bapart hotel ya 12 part hotel, naotonga ndako ya 3 niveau wana mpe. Nzambe pambola mpona ye, mpona nga, mpona biso. Nzambe papa, sunga biso tolobela vie, sunga biso toteya baninga balongwa na vie ya kidiba. Émission kitoko ya Papiken, pesa bwanya tokende liboso. Yawe, pesa makoki tozanga eloko te, bobana na yo bateyama. Papa Alphonse, me baminda mire epeli te, ndenge nini? Sunga biso toteya baninga balongwa na vie ya kidiba. Émission kitoko ya Babigini, pesa bwanya tokende liboso. Yawe, pesa makoki tozanga eloko te, kobana na yo bateyama. Yawe papa ye. Ndeko na nga, keba na baémission yo olandaka na réseaux sociaux, misusu ekoki komema yo na Voilà la résidence de Salon Franck, le meilleur de Bruxelles, à Tonagata Malou. Voilà. Dieu la vie, c'est Jésus. Émission kitoko epesa. Ya baninga balongwa na vie ya kidiba. Kende mpe très bien. Voilà, donc nasali mpe local wana oyo nasali restaurant. Eza local moko oyo natonga yango kala. Baindien bazofutela na se, bato mosusu bazofutela na se, na likolo suko ndenge kosala restaurant. Mon frère Papi Ken, oyebi ke masumu ekoma ebele na mokili oyo. Ah, mon frère Jeff Ifonge, tokoma kovivre Sodome et Gomorre. Sodome Gomorre ezongi lisusu, Sodome Gomorre ezongi lisusu. Mabe koma malamu, malamu nde mabe, bato bakoma kobomana lokola banyama ye. Sodome Gomorre ezongi lisusu, Sodome Gomorre ezongi lisusu. Mabe koma malamu, malamu nde mabe, bato bakoma kosasana lokola banyama ye. Hey. Basi bakoma kobima na basi, mibali bakoma kobima na mibali, bato bakoma kobima na banyama ye. Tala ndenge moto abungisi mayele. TikTok ekoma terrain ya koswana ye, règlement de compte ekoma na réseaux sociaux, respect na communauté ezalaka lisusu te, yango biso todenosaka bato ya boye. Quelle grâce! Oh Nzambe, Yesu Masiya ye akoya lokola moyibi, moto akoyeba te. Soki akuti yo na masumu okotikala ye, elango oyo tika mabe, landa Yesu e. Oh Nzambe, L'homme de Galilée akoya lokola moyibi, keba yokosutuka. Soki akuti yo na masumu okotikala ye, elango oyo tika mabe, landa Yesu e. Naza na baprojet ebele, Papi. Omoni mboka na biso Kinshasa, en fait, soki oza na baprojet, c'est vraiment très compliqué pour que bameka kosoutenir yo, surtout sur le plan financier. Financièrement parlant, c'est très compliqué. Donc il faut ozalaka na bastratégie ndenge nini ya kosala mwa bekonzo, ndenge nini, voilà, ya kobongisa. Salon Frank. Oui. Ntango otalaka vie na yo, ntango ozotala vie na yo, hein, ozoréaliser mo lisolo ebeteli biso, ntango ozoréaliser sikoyo makambo oyo tu lero omitalaka sikoyo vie na yo, omimonaka ndeni? Bon, nakumisaka Nzambe, hein, nakumisaka Nzambe parce que eza mpo na ngai, eza kaka mawa Nzambe kaka na nzela na ngai, eza kaka mawa Nzambe, et puis sérieux na ngai, et puis organisation na ngai, et puis discipline na ngai nazalaka nango. Naza garçon moko naza très très bien organisé, naza garçon moko naza très discipliné, surtout na baaffaire na ngai, na bamisala na ngai ndusalaka très discipliné. Omona ngai naka na vie ya loyenge te, omona ngai na vie ya mobulu te. C'est vrai, nayebani ngai te, mosala na ngai, marque ya mosala na ngai Salon Frank. Nga kombo na ngai Frank te, kombo na ngai ezalaka Franklin, mais sobriquet na ngai sikoyo eza Frank. Salon Frank ezali personne morale, Franklin c'est physique, moi. Mais naza na badiscipline moko oyo peut-être bato bayeba yango te. Mosusu bamonaka batete na ngai, babi: "Ah, oyo azalaka boye, azalaka boye." Na jaser te, namelaka masanga te, komona ngai na babar te, komona ngai na baboîte de nuit te, na banganda te. Nature na ngai eza bongo te. Napasaka vie na ngai plus na ndako, plus na misala na ngai mike mike, koactualiser connaissance na ngai à tout moment, de façon que voilà, nazala toujours na l'esprit ya créativité. Voilà, donc ndenge naza na Maluku kuna, Maluku eza esika moko oyo eza ebotisaka baidée ebele, baidée ebele, baprojet eza ebele ya mike mike ya kosalasala. Yango wana omoni navandi na Maluku pamba te, parce que naza koinvestir na mwa biloko ya mike mike mike. Mais voilà, misala na ngai ezali nango très bien. Basala mosusu mpe ekangamaki parce que suite ya bavente ya baparcelle, bayala teki bamapango na ye, et puis suite ya baproblème ya Covid eyaki et tout ça. Mais sinon, en tout cas, naza kobunda na moke oyo naza nango, naza kobunda na malembe malembe malembe. Ça tombe bien. Mais omoni, nyonso tosala awa eza nango kaka biloko ya mokili. Nzambe soki alingi yo eke atie loboko liboso na yo, motu moko te akolongola yango. Voilà, donc ngai eliki yango ezalaki epa Nzambe. En tout cas, ndenge olobi, nyonso naza nango, nyonso nazosala oyo, ndenge nazokende boye, pour moi c'est Dieu, tout simplement. Alors awa sikoyo na Bruxelles, Salon Frank ezali to? Te, Salon Frank na Bruxelles nakanga yango. Nakanga yango depuis 2019. Napesa yango mwana mwasi moko ya Guinéenne. Mwana mwasi moko mpe, paraît-il, mpe aremetaki yango, parce que ntango nayaki, en fait, ntango nakomi trop Kinshasa, Bruxelles nakoma koya en tout cas mingi mpenza su te. C'est vrai que bana bazali ya to famille ezali, mais nakoma plus na Kinshasa parce que kuna naki naza na baactivité eza ebele. Ye kosalamaki bon, absence na ngai fa ekotaki mwa makasi. Parce que bato ebele mpe bayaka, aza na besoin kata mosu amonaka. Oui, bato ebele, c'est vrai, mais fa ekomaki makasi ya kosakana te. Fa ekomaki, omoni biso bacongolais, soki okamati nzungu ya biloko, lobi kamata, simbelanga, simbelanga, talelanga yango boye, yo osali nini? So yokanisi nzungu ekomi ya yo, ofungoli, okomi ozwaka biloko, okomisa yango ya yo. C'est un peu ça en fait. Nayaki na badécouragement ebele et tout et tout. Bon, non seulement ça, coiffure mpe ekomi na chute ya makasi. Secteur ya coiffure mpe elali sérieusement. Biso ntango tobandi mosala oyo na Poto, basalon ezalaki ebele te. Eza nango mabe te, ekomi ebele, mais ekomi mabe, ekomi ebele sikoyo na ndenge ya désordre. Nga nazokata suki na 10, na 10 euro, okende kote mosuku na bakata suki na 5 euro, okende kote mutu bakata suki na 6 euro et tout. Basalon ekomi ebele na kati ya Bruxelles. Nga naza na secteur ya coiffure, mais nabima mwa moke mpe na secteur ya coiffure, nakóma mpe moke kotouche mwa biloko ya mike mike. Natongi mwa ndako na nga, natie locataire, mais baprojet mike mike mpe ezali. Tika tobombaka mpe mwa ndambo po ya koya koloba ekóma oyo nga mpe nakesala, ocomprendre. Donc c'est un peu ça. Donc Salon Frank ya Bruxelles, ça ne m'appartient plus. Ezalaka, eza so ya ngai te. Napesa yango, ekoma ya Baguinéen, bango bakoma kosala kuna. Ngai na change idée na ngai, nazonga complètement na mboka. Ngai mpena nazonga mpena na Congo, na Kinshasa. Voilà, donc soki ndenge naye Bruxelles lelo boye, naye kopema, naye komona bana na ngai, navandi na bango, nasali bacourse na ngai, esili, nazongi. Naza na personnel ebele na Kinshasa oyo naza kodirige. Baprojet mpe nano esili te, mike mike ezali ebele ebele ebele. Donc nakokende kaka malemi malemi. En tout cas, voilà, donc naza nanga bien. Voilà, donc Salon Frank, boluke lisusu na makambo ya basalon awa te. Omoni moto aévoluaka, makambo wana eza trop, surtout na biso bato mwindo. So batikeli yo eloko moko gérer, omona kaka. Alors mpo tosilisa na biso Salon Frank, eza mpe na bajeune oyo bazoya Poto lelo, eza na bajeune oyo, bon, Poto kaka te, eza na bajeune oyo lelo ntango mosusu aza na likanisi moko, mais atepaka tepa, parce que mpo ozali na boule na yo, mais ntango ye ofocaliza na eloko moko, otelema wana, lelo opesimba. Conseil oko conseil na bajeune oyo ntango mosusu lelo oyo, c'est-à-dire aza na détermination ya likanisi ya boule na ye te, okoyebisa bango nini po tosisa biso? Bon, ngai nakoyebisa bango kaka, en fait, omoni, dans toute chose il faut mettre le sérieux. Dans toute chose il faut mettre le sérieux. Ngai ntango na embrassaki secteur ya coiffure, j'avais mis le sérieux. Nasali structure na ngai de façon que voilà, etambola très bien. Donc mosala zoba ezali te. Omoni biso Bacongolais, en fait, Baafricain, Bacongolais en particulier, tolingaka kosous-estime basecteur ya mike mike mike. Tomonaka kaka no eza mosala moko ya bongo bongo. Biso olingaka plus moto avandi, alati costume, cravate, français, politique et tout et tout, wana bato ya korespecte. Mais basecteur mosusu ya biloko ya mike mike mike, tomona yango biloko moko pamba. Nga na encourageaka bacoiffeur oyo basala mosala coiffure, balandi mosala coiffure, basala yango avec sérieux et puis bazala organisé. Soki atie kaka, aza kaka sérieux, aza organisé, mosala ekende liboso. Mosala azoba na mokili eza te. Biso osali mosala coiffure, bafinga biso: ah, coiffure wana moto pampamba. Ah, ye Frank yango ni coiffure moko boye, tofingama. Oui, mais kaka nde baza kofinga nga na kaka na créaki mwa image na nga moko boye oyo nayaki tout à fait différent na bacoiffure mosusu. Nga ntango na bando osala mosala nga coiffure, naza kozala toujours nalataka propre, nazala très propre, nazala na voiture ya luxe, ndako na ngai ezala bien. C'est-à-dire soki natelemi boye, ofinga coiffeur, motu mosusu mpe ta mosusu mpe akokota doute, parce que tofingama trop papier oyo nazo biso na sincèrement. Bana mai mosusu nde bango base négligent na bango, bakipaka na bango te, tout ça. Mais ngai nasala mwa particularité na ngai na marque na ngai ndenge wana, tout ça eza nango simple. Mosala zoba ozosala, yo moto osala mosala zoba, est ce que yo oza zoba? Non, je ne pense pas. Biso osalaki mosala zoba soit disant, mais na kati naki nanga zoba te, naki sérieux, nayebaki eloninga nazosala, nalingaki mosala na ngai na motema, natiaki sérieux, navandisaki yango. Yango wana lelo mpe voilà. Donc nazokende kaka malembe malembe, nazokende kaka. Donc bino surtout bosala mosala ya coiffure, na surtout bino babonne chose, bacourage, bopersévérer nango, botia kaka sérieux. Voilà, na moke oyo bozozwa, batongaka ndako ndambu ndambu, nda male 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 malembe. Na moke oyo ozozwa, tu peux faire aussi grande chose. Voilà message nanga mpe mosusu nanga napesa bana mai oyo baza na kati ya poto, surtout diaspora. Likambo ya kotonga na ndako na kosomba mabele na Kinshasa, naza koinsiste na bino vraiment, bandeko na nga, bobosanaka te o boya, c'est le moment. Que tu veux ou pas, Congo un jour ekezwa allure, Congo un jour ekezwa vraiment ekodécoller. Donc nasengi na bino, boya, somba mwa mabele na yo moko boye, voilà, vandisa yango, banda mosala no kotonga malembe malembe malembe. Peu importe quel endroit, pardon, naza un peu enrhumé, peu importe quel endroit, na insistaka, ata osombi soki na Kisenso, ata osombi, sala kaka eloko no moko ya propre place wana, okosepela. Un jour peut-être oloba: ah, en tout cas Frank aki na raison. Na bémission tout tozosalaka, naza kointerpeller surtout diaspora, bacongolais kokende. Nabeti bino lisolo na ngai, naza kofutela na flat. Ozo comprendre ta nde baemilia nga. Ngai nasombi lipa na ngai na sardine, nangi nalia pecho, naseki nga kamwe. Pourquoi na nalia lipa na sardine? Parce que nini? Bayebi vérité na ngai, naofutela epa na bango, nasali 5 jours nafutaka loyer te. Ozo comprendre? Donc yango emotivaki ngai mpe natonga ndako na ngai na Maluku, navanda, nazala tranquille, nzala ou pas, naza à l'aise. Donc boya, boya na Kinshasa, botonga bandako na bosomba baterrain, bosomba baterrain et puis botonga malembe malembe. So ozotonga ndako, kotala mpe gauche droite te, ah, natonga, non, non, non. Na bamoyen oyo oza nango, na bapossibilité oza nango, malembe malembe eke voilà, lobilobi mpe omona ndako esili mpe okoti. Donc peut-être napesa mbota mpe so tosisi. Voilà, donc tokomi na biso na suka. Je crois que oyo ezali ba masolo ya poto nde nayebisaka bino, eza mpona efortifie et puis eza mpona epesa yo détermination na vie. Yebaki na vie esimbaka kaka, esimbaka kaka. Tosisa na biso, napesi mbote pa Géri Mboma na Canada, Didier Yiyi, mbote lisusu ebele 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 pa Willi Sionga, nakanisi yo ya Willi Sionga. Ah, Willi Sionga, motu na nga. Pesa mo bato tosisa na biso. Non, nga napesi mbote na grand frère na ngai Edo, aza na Anvers na Bruxelles awa. Napesi mpe mbote pa grande sœur na ngai Brigitte, et puis napesi mbote mpe na Dijano le vieux Gaulois, napesi mbote epa Hugues Kapela, bana Bruxelles. Napesi bana Bruxelles nyonso, bacoiffeur nyonso tu ya Bruxelles. Musa aza na Kin, bon, Shula, Barakuda, Miguel, John. Shula aza? Beti Shula aza kaka. Oh. Shula. Aimé Shula. Mutu na ngai. Ah, Aimé Shula. Shula Makambala wana mutu na ngai wana, baza baancien na ngai. Bango baza bacoiffeur ngai na okuta bango na kati ya Bruxelles. Ba liboso na nga, babarakuda, bashula. Aokataka suki awa? Azali bana kati ya galerie. Bango baza bato ya liboso wana, baza ba, c'est-à-dire baancien na ngai. Na respectaka bango makasi. Ngai nakokuta bango bavandisa idéologie na bango na ndenge ya moke te. C'est vrai que babundisaka bango mpe trop. Bango mpe ntango bayaki kocréer idéologie mpo na beta yango kutu te. Biso ntango tofungolaki salon, bango mpe bayaki kofungola salon, mais madame na bango wana alingaki te, amena bango vie dure ya kosakana te, mais tellement bazalaki mpena déterminé, voilà, bakendaki. Donc je salue Shula, nani, Barakuda, John, Miguel, Mobeti, Willy et puis Baza ebele, baza ebele, baza ebele. En tout cas, bino surtout bacoiffeur nyonso, surtout ya Bruxelles, bambote na bino ebele. Bocontinue na mosala, mosala mosusu, osala mosala kitoko. Voilà, bozwanga kaka au sérieux. Voilà, donc c'est ça. Napesi mbote na nga mpe lisusu epai ya Serge Palmi, azoprépare mpe. Voilà, donc abalisa mwana, donc AGC pusani. Bato na ngai nyonso tout ya Bruxelles, bambote ya trop, bambote ya trop. Ngai naza kati ya Bruxelles, kala mingi te na kati ya Kini. Tosenga kaka de façon ke mboka yango wana. Donc c'est ça, en tout cas. Merci beaucoup. Tosuki na suki wana, bambote ya trop na bato nyonso tout. En tout cas, merci na bino. Ezalaki bongo moko ya bana poto, Salon Frank. Balobi exemple ya malamu balandaka. Je crois que boyoki parcours na ye, c'était pas facile po akóma ndenge akomi boye lelo. Mingimingi soki otali mpe eza détermination, hein, azali na projet, atie détermination et puis na sérieux. Kose sous-estimaka te yo moko, omona neti te, yebaki ekosimba. D'ici là, botika malamu, tokutani bongo au prochain numéro Tolobela Vie. Merci. Mon frère Papi Ken, oyebi ke masumu ekóma ebele na mokili oyo. Ah, mon frère Jeff Ifonge, tokóma kovivre Sodome et Gomorre. Sodome Gomore ezongi lisusu, Sodome Gomore ezongi lisusu. Mabe ekoma malamu, malamu nde mabe. Bato bakoma kobomana lokola banyama e. Sodome Gomore ezongi lisusu, Sodome Gomore ezongi lisusu. Mabe ekoma malamu, malamu nde mabe. Bato bakoma kosasana lokola banyama e. Hey. Basi bakoma kobima na basi, mibali bakoma kobima na mibali, bato bakoma kobima na banyama e. Tala ndenge moto abungisi mayele. TikTok ekoma terrain ya koswana ye, règlement de compte ekoma na réseaux sociaux, respect na communauté ezalaka lisusu te. Yango biso todenosaka bato ya boye. Quelle grâce! O Nzambe! Yesu Masiya e. Akoya lokola moyibi. Moto akoyeba te. Soki akuti yo na masumu, okotikala e. Elango oyo, tika mabelanda Yesu e. Oh, Nzambe! L'homme de Galilée. Akoya lokola moyibi. Keba, yokosutuka. Soki akuti yo na masumu, okotikala e. Elango oyo, tika mabelanda Yesu e. Dans Ésaïe 55, verset 6, la parole de Dieu déclare: Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Kidiba mabe, ndeko na ngai. Sodome Gomore ezongi lisusu, Sodome Gomore ezongi lisusu. Mabe ekoma malamu, malamu nde mabe. Bato bakoma kofingana lokola banyama e. Ngai Sofi, nalembi na mituna ya baninga, bakosala nyonso mpo na beba o. Ngai mwana ya suka na libumu ya mama. Mon mari est capable, akosalaka nyonso kaka po bosuka. Mon mari est capable, sekele ya molato na nga na bomengo na nga. Jean-Jacques Pagna, mobali ya pembe. Roger Madiata de Genève, Alvaro Kamena, Sako Matuvanga na Paris, Jenga Molinga, Johanna Angolana, Mama Suisse. Ngai Sofi nalembi na mituna ya baninga, bakosala nyonso mpo na bebao. Ngai mwana ya suka na libumu ya mama. Mon mari est capable, akosalaka nyonso kaka mpo bosuka. Mon mari est capable, sekele ya molato na nga na bomengo na nga. Le grand maestro Tabota, grand frère ya Zigigi, Zigigi moninga ya Zinabo, pe ya Sonam. Eloko nini ebima na Kinshasa nazwaki te, botuna nayoka. Mon mari est capable, nalingaka ye nyonso nazwaka. Atongi ndako na sanza motoba, baninga bakamwe ndenge nazwaka. Nzela ya poto ekoma Kinshasa na Matete, mbula nyonso nga nakendaka. Mobali na nga akoka, mon mari est capable, nyonso nazwaka. Junior Kissansi, la force tranquille, Antosha Kawabela, Samy Cointreau na Belgique, Didier Sanda Anemas. Grand prêtre mère, Anne-Marie Bichilwa, loi de l'homme, Fanny Kembo, Helvetique Eloko nini ebima na Kinshasa nazwaki te, kotuna nayoka. Maria Kitoko. Mon mari est capable, nalingaka ye nyonso nazwaka. Anaïs Meta, Mama Isis. Atongi ndako na sanza motoba, baninga bakamwe ndenge nazwaka. Nzela ya poto ekoma Kinshasa na Matete, mbula nyonso nga nakendaka. Mama Chocolat, mobali na nga akoka. Paul Mungeche. Mon mari est capable, nyonso nazwaka. Mishingita Kongolo, grand prêtre mère, prêtre des prêtres, Basel. Yolito de Belgacom, Royal Plaza, Julien Koulamambo, Switzerland. Makambo Finda, en direct de Bruxelles. Tozali kokoba se kokoba. Eloko nini ebima na Kinshasa nazwaki te, botuna nayoka. Mon mari est capable, nalingaka ye nyonso nazwaka. Atongi ndako na sanza motoba, baninga bakamwe ndenge nazwaka. Nzela ya poto ekoma Kinshasa na Matete, mbula nyonso nga nakendaka. Mobali na nga akoka, mon mari est capable. Grand merci à tous ceux qui nous ont assistés de loin ou de près. Vraiment, surtout au caméraman Jérôme Tata Mapassa. Et à tous les mélomanes qui nous écoutent, merci, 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 un grand merci. Sans oublier Mukubwa Pacheli de